Bidi bidi bo travailler combien de temps na Gianni puis combien de nzonzingo bino bosala na Gianni pe nzonzingi nini oyo ebimisa Gianni Fay? Bon. Gianni Fay eh toyambaka ye na nzonzingi mpo ye adoyen mm. na théâtre eh bango basala théâtre na bangadi ya biso totala bango na tv oh yo mpo tala bango biso na biso be oh. otala bango na tv aye sikoyo bango ewa baza place mona na bangadiadia na mangwabo mhm. est ce que baye kopanzana biso esobe bakoti pa mete pai après une année biso toye kota mhm. po sera biso osala biso bateatre basite biso toye kokota na nouvelle wenge bango baa na shikshop donc mais na nzonzing biso oza badoya bajani mhm. biso banda banzonzing avant bango toye koyamba bango koyamba na ba 2000 et quelque toyamba bango na bapo na baepela namoni filme moko ebimisa ye mpa major abanda na filme ya les jours les plus longs na nani zoba Euh, bidi bidi ba téléspectateurs oyo bazolanda yo balingi bayeba est ce que lelo komona ke ndenge artiste bozoloba ke bazofingisa baartiste congolais boza na mbongo te bozokende basi bazobenga bino bazonyokola bino na poto badelondre mpe bakani eyaki bakimi ba ansu luzolo lelo ya janina sa azokota mabele mais est ce que vraiment na part wana etake mibale etake baartiste congolais ezo bozo raisonner nini bozo réfléchir nini na part na part wana bon eza ça dépend oyo mpe bakenda basi babenda bantina ye bazali apo firenze akufi te pwani aza na ye bakenda nza mwana jani apo firenze aza pa mwasi bana mwasi na ye kuna akufi te baza bango baanse mpe bazali badelonde mpe biesi mwa moto yango eyaki me oyebaka kozala ya nzambe eleki nango balobaki natuna yo boye Est ce que relation ya Gianni na relation ya la fille lelo oyo abomisi ya Gianni ebanda depuis na Congo to ye moto amemaki ye na poto? Bon, eza na Congo Gianni moto akotisa petit wana na théâtre. La brune. La brune azalaka petit kaka ah, ya Gianni nakota nanga théâtre seri ngai natikaka groupe théâtre epai ya Gianni epai ya Gianni. Gianni na na po ezalaka nde ngadi ezalaka nde jani jani batie na po ale petit wana sikoyo la brine na lelo ya mabe fana akotaka mpe na groupe na bino oya okota na okoti mpe groupe yango mpe jani encadré bakomi mpe koloba aye kotombe jani ake mikili jani ake mikili petit atikali petit ape azwi chance mobali amona ye ya londres abendi ye abende nzela turki akomi turki ya force grèce apartir ya grèce nde eh, abengi jani jani ah, loko okomi mpe na grèce avantage asa makambo akwei akwei paris akwei paris na nzela londres bunu bana na bango ezongi Lelo tozoyoka information ke eh, Labrine moto abomisi ya Djani. Parce que komona ke lelo Congo ndenge makambo ezokende toyoka ke ya Djani akenda poto na moyen ya mama Olive Lembe nde moto bamema bango na ba Firenze. Lelo ya Djani akufi mais Labrine moto abomisi ya Djani eza vrai information eza vrai eza ma réel oyo bino kuma ba comédien bo confirmer. Bon, Djani ti akenda poto Maman Olive Lembe a contribué ata 1000 francs te. Naya Yakobo, pour terminer, euh, j'espère que oyoki collègue na bino Yandi Mos. makambo oyo alobi mpe asali yango mpe ti eleki na bareseau sociaux nyonso na tiktok ka nde ezokende est ce que boza d'accord na bamakambo azoloba na konie makambo mosusu toyebi te mpo aza na casting ya poto te obi eza nini nayebi te eloko asali namoni nzembo azosala oyo eloko ebomi jani yango bon mhm. mowei soki akufi ata bozali na rankine ini ti osambwisa ye esali mabe en tout cas mabe mabe nasepe nango te mais bon ye mosusu bana barankine yango bazali nango bango ye na moto akufi bayebi yango yango asala eloko mais pourquoi vous baartiste comédien na congo bokomi na barankine makasi ntina liwa ya mutu bokende kosugere pourquoi mais je nango azeko alobango na congo richesse eza makasi kuna motema mabe eza yango wana richesse makasi motema mabe mais soki tolobi bongo parce que ya gabi mpe aloba ye baverité ebele alobi ke oyo ememi jani bongo eza babuzoba na ye moko ah oui, hein?